Mbote Bandeko. Mouye Imalamuna Kinshasa Animage. Chaîne Nabino. Chaîne Nabiso. Wapitula Kisaka ba image ya mboka na biso ya motema. Soki ezali mba na liboso, s'abonner pour rater ba vidéo prochaine te. Chers amis, bande konangai, lelo tokosa la découverte ya Avenue de la Paix. Avenue de la Paix ezali route moko très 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 capitale na ville province ya Kinshasa. Na bandeko na biso oyo bayebi vraiment Kinshasa malamu mpenza te, Avenue de la Paix ezali prolongement ya poids lourd. Poids lourd oyo ebandi na biso a partir ya gare centrale ti na poids matete, a partir ya boulevard Lumumba na commune ya matete tobandi Avenue de la Paix. Avenue de la Paix est la très capitale parce que écoutez commune ya Matete, Kisenso et aussi écoutez na quartier ya Lemba Imbu oyo ezali na commune ya Mongafula. Alors Avenue de la Paix est prolongée lissusu ti na Njil Brasserie. Kinshasa en image, on a comme objectif ya kolakisa bino comment tous ces avenues sont connectées. Kinshasa na biso. Ni bozali komona na bilili, Avenue de la Paix ezali na katikati ya construction. Vraiment. Misala ebele ezali kosalama. Balabala oyo ezali kotongama ti na Njil Brasserie. Mama batela pembe na yo na parasoleil na ye, abatela pembe na ye. Tonton Kinshasa, comme on disait, le travaux ezali kosalama makasi na balabala oyo et cette avenue ekomi goudronné. En tout cas, félicitations à gouvernement pour la nini bazali kosala misala na balabala oyo. Tobandi débit ya vidéo na biso oyo à partir ya point matete et tozali ko continuer petit à petit tout au long ya balabala de la Paix. Il faut aussi noter que de la Paix ezali en diagonale na rail ya train oyo ekiti gare centrale et continue ti Kasangulu et continue ti na Matadi. Toko sala pe vidéo mususu e kolakisa bino rai wana ya train o ezali en diagonale na Avenue de la Paix. Thank you.
notre destination, la route où il y a de la paix, ils allaient jusqu'à Velemani. Velemani, ils allaient quartier où ils allaient juste avant.